bato aboma mboko eza ba politicien na ba pasteur. Un pasteur azo yebisa que to sambelaka lundi, mardi, mercredi, jeudi. Donc mboko yo pe bonga eza mboka mo faut kanza massacre. Bandeko yo mona ba musicien, ba bebisi trop na poto. Musicien biso te na palais. Akumo kata bana nanga. Yo kanzi ba combattant na baza ba yuma, obe baza ba zoba. O koti sa na yuzo kate pousa malembe boye. Est-ce qu'il y a rankini tie so roya. So lingi kanga data leo na ebisio. Zo exemple na boti na moi si mo Afrique na sente fimo na kina. Mesdames et messieurs, bienvenue sur votre site Kande Nabande Kolobalabino. Pena continue toujours Kolobalabino. C'est votre humble servante, votre poupée Barbie. Donc moi, on a encore bien poli, respect avec tout le monde, les Kimukolo, n'a respecté à Moutunion, parce que ils a bongo, ils a logique à Makambo. Donc, je dis un grand merci à toi, grâce Mbizi, la sexy maman. Et un grand merci aussi à toi, ma maman chérie, maman Bota, moi, na Kitoko, moi, si Kitoko, poupée Barbie, maman Vicky, Kamboko, le colonel full de la police. Un grand merci aussi, na monde entier au Balandarangaï, na dédié émission, na boss de boss, fiston Borel, moi, na poto, Yakala, quoi. Moi na poto ya mbongo fiston Borel Bolombo nazal lelo na David Mumbele Kosina Yuda, donc un grand chroniqueur. Donc binonyo soboyebi aza grand parce que alobara trop lelo ngana ye to betana e bakati. Bonjour David. Bonjour Angela, ça va? Très bien papa, bonio. Ça va. Santé kitoko. Kitoko na ngolo nzabe. Lelo na ye to solo la ba masolo oyo yebi parce que na benga kiyo la fois passée oyebi sango zaki na tante parce que vous avez na makambo bela osala lelo merci parce que vous avez pe la makambo osala mokati to solo la na nunga na yo na banzolo. Pourquoi Kosina Yuda? Bon Kosina Yuda kombo na mutapesa ngo eza pasteur mobo ya Congolais mais en États-Unis, pasteur Jean aibisa nga ke komono David. Bon, si on a l'histoire, on est au Kosaka Goliath, on est maman solo nezo kende. Faut à Kosina Yuda. Nous on a nous nef de Banda wana, ti le garder à Kosina Yuda. Donc champion d'Afrique quoi. Voilà. Merci David. Ce tout tali bien tant on lobby pe makamba ya église, ba pasteur et tout. Nini o lelo ezo boma mboka na biso. Nini o vraiment lelo ezo boma mboka na biso. Non, lelo so tali sur plan ya Congo. Selonga, ezaka selonga nena vana kana talara. So nazana kini, bato abo mamboko eza ba politicien na ba pasteur. Pourquoi ba politicien, pourquoi ba pasteur? Non, ba politicien bazo na tongo ba le maramususu. Na butu ba kesa maramususu. Na tongo ba le maramususu. Pona ebisa bien moni makamona obeta masolo. Na zo tant na garçon moko ya sérieux, mobali ma ya sérieux. Tonton muiga 16 mm. Ayebi maramoto solo la oyo. Donc ba politicien bazo sakana na bato lelo ba koti boye lobi ba yokani boye lelo élection eza lobi élection eza te ekufi mais ce qu'il fallait tika la pas ba politicien mais koti na ba pasteur au monde ba pasteur ba bo mamboko ba pasteur ba bo mamboko d'abord vérifier na église nyonso eza na kina au monde ba programme ba tia libanda au monde église 4 fois par semaine. Tandis que ce que je pasteur wana obi c'est que notre église mon apoto place vraiment masolango banda au monde à l'église à dimanche. Un pasteur azo yebisa que to sambelaka lundi, mardi, mercredi, jeudi. Yebisa ngasko mundi ma église ndeni a okende musala ndeni. Ki o mundi ba pauvre bazatru. Ba pasteur bazo boma mboko ma ba boma mboko. Ya o mundi lele komi boye boye. Pe matin na bango ezo salaka yo ko bala ndena moni mo sikito ko bala. Namte j'espère que am so bala. Okobala, okende poto, oko voyager, oko sala bodo ba matin na bango suika wana. Mais oyebi que ce pasteur te même boka na biso pe et le bas frère Patrice soki nzambe te Congo mobulu. Est-ce que oyebi yango? Frère Patrice na likamona se kaka chaque jour na masana accent. To se kalikambo yo kali solo mona betelo avant to zongana. Frère Patrice azali président ba musicien chrétien tout, n'est-ce pas? Awa na Congo. Ba musicien nyoso ba yembela nzambe. Frère Patrice présent là bas. Je me suis soucié couple moi ezaki couple Matou Samuel na moi sinaï. Moi couple ndenge zalaka moi sakanyi mobali na moi si mususu ndenge zalaka kaka. Frère Patrice chez na parler. Abenga ma frère Matou Samuel ndenge zawana. Ozana suspension. Ti mukolonga mona oyebisa yo. Mais ce que comme singa musali na nzambe pe président na bango mutapese suspension mais pasteur mukuna lekine écran abi. Il y a coupé ces suspensions ya zanani. Est-ce que yemu ta kolesa moi siné na bana?
Vous comprenez? Donc, bango na nous bazana nous na koyo kanana nous te. D'abord place au frère Patrice ça. Il y a une vérité. À ça il combien de mandats. Et c'est mutu ko travailler ko le frère Patrice ça. Azali. Ah voilà. Donc ezaka ko koto kumbeli o mimi OK. O koto kumbeli o mimi OK. Donc mboko pe bonga. Eza mboka mo faut kanza masa grâce. Maintenant kolobani ni kasi pona ba pasteur o ba Hollanda biso. Batika batu bakeluka bisala. Teya batu dimanche. C'est tout. Ozo kanga ser net nga moi sinanga bon par exemple na ndenge exemple quoi na kala moi sin Afrique. Donc ozu ser oh tika boy. Mais oui bon yo bien te na moi sin Afrique te. Biteka yo mto yebisanga na za surprise. Tete moi si moi. Na yebi que oza parents français ndenge yo mokolo mais to kota place wana. Mais si ça non. Alors kotika kozwa ba ser na ba frère na tongo. Oui te banda ba yaki na église. Tiko bimisa bango 16 aux autres na te ser wana oliandeni. Frère on a tant que ça va en indéni a ozo musala ndeni deuxième biblique ko mongo boeza ke ba comprendre peu en plus ba culte Afrique est dura trop na ka église mon na 7e rue et comme singa to côté église to kenana masa mobo to côté église tellement biso to linga vraiment ko lata moi bien pour pepe le sous église de banda ki passer pe déjà ba banda de hauteur to ye to côté na 7e et ça là ba plein danger na ndibite côté l'église de l'école na muneneza to ye biso de na masa na boy na frère mususu ku to ye ba kete to ye nzela mo to comment na to monka protocole akaboli biso ate frère na ba tante mo batara na libanda ouais comment bongo ba ti on libanda to moni biso akoti biso mati biso pas to mati pe na place moko boy to vendre na place bien si biso masa to tuna ni biso bi comment ko biso na kati frère atike libanda na fin na ngoto yo tuna muto amema biso biso ke te bino parce que bozana aspect bo propre nga biambo na makamanzambe comment na ota na aspect na rolata donc c'est un peu ça donc ba pasteur ba luka ba changer ba tika bandimi ba luka vie donc ba France wana ba Belgique ba Bruxelles partout en monde entier pour échanger vérifier na poto ba prier avant matin mais bazana ba à l'aise donc ba pasteur ba zo ba tout dimanche c'est bon ça passe maintenant David Kosina Yuda parce que linga mingi ba bengo David Kosina Yuda David Mumbele parents français na linga mingi solo ba aux parents français parce que ma solo za la 4 photo kota parce que ngapela na mona bana ngote mon lobaka parents français David comportement nanu ya ba musicien congolais vers ba combattant pona yo o mona ngondenge nini parce que to outi ko comment héritier a outi ko beta alinga kia beta parce que kenda déjà Paris fala beta concert na Olympia a beta quitté faute ya nini est-ce que langage na ezaki mabe envers ba combattant toi solo la ki bien te to nini parce que ba msupe ba yaki po ba beta quitté lobanano pona yo monaka comportement ya ba musicien na biso ba kenda na ndenge nini vers ba combattant. En fait ma solo ba musicien na ba combattant vraiment na linga okota mingi na kati na ngote parce que nga naza na kati ya ba masolo wana naza chroniqueur na travaka na ba musicien wana mais comportement ya ba ndeko na biso ba musicien ezaki un peu bizarre c'est un peu bizarre dans le sens que ba ndeko mona ba musicien mona oyo ozo comprendre ba ndeko mona ba musicien ba bebisi trop na poto ba ndeko ba musicien ozo mona oyo mona ba ona kina to vana na ba on ba bebisi trop na poto vérifier bana mingi batama na ba poussette na poto masolo na lo bana yo papi le roi formula suka yebi yango Patrick Sando le génie ayebi yango ya penda nani susu chinois kamanga ayebi yango Yamatu idola ayebi yango makamo na obetela yo pour dire quoi ba musicien na poto ba banda ya mabon le quoi ba frère ke oyo beta Zénith na zuyo boya bobeti ndule ba yambi bino ba tina palais mais ba musicien ba bebisi trop na poto ba bebisi trop par exemple na peso exemple pour tonton Mwinga comprendre makamto lo ba 16 mm nga nana yo couple na ndako garçon sérieux faut si ça oui asa garçon sérieux tonton Mwinga garçon sérieux wana mutunyo sa bien sala mabe mutute asenta moi sa batakima na poto te azane tranquille garçon sérieux tonton Mwinga place aza en tout cas na PC bambote alors na peso exemple pour comprendre makamundini ba musicien ba ça na poto nga exemple par exemple na peso exemple nga na Magi Chibuyi to sanda ko na poto to sepela kana exemple to ta wenge BCBG jiba zo na musicien nga na coopérer exemple na JB na bisa bi ndengo zo ya wana ba musicien bala na hotel te nde ba kina poto wana bala na banda ku ya batu ya ba relation ndeni David yo zo combien exemple pesa ngai janta misine janta na peso janta
par exemple exemple nazwi janta na tie na palais nga na kati ya palais naza na ba Jessie moi nanga moi si liboso et na Jennifer moi nanga liboso aza na ba 19 à 20 ans naza lisusu na Jennifer Jessie po bazaka Jennifer na Jessie wana ba mibali ba basi alors tala eloko ezoleka ba ye ba bana na yo te bona bana nanga te na peso ba exemple okay, ouais voilà nde ba ye wana musicien biso tie na palais akomo kata bana nanga akotumba bana nga na musala azotumba na mama akotumba mama bien sûr yetika na palais za musicien ma attaque le comme ça te ba ma yendulete ba otie biloko tout provision musicien à l'aise na kata palais oza sûr na marambolo ba makam na lo ba poto mba ba yebi yango yo zonga ndeni yo zonga ke na epi makam David okobetama papa kobetama yesu kutu mwana nzamba betama comme yo za kosi na Yuda makam obetama wana ngavuma et pas nga meya pour ngati parce que makamo no lo babat nyosa poto na ba combattant ba yebi yo kanti ba combattant na baza ba yuma obe baza bazoba oyebi bana combien o ba musicien batika ko sundola bana wana na poto bana ba combattant donc pona yo lingolo ba que ba concert soki bazo boya ngo bien ndenge ba boya ki ba msusu parce que ba lia comment est-ce que je peux dire ba tumba soki bana na bango na bandako à part ko tumba bana mono wa tamona ba château rouge bana mike mona 18 ans na bébé na poussette ezaka bana ba congolais jamais mona ya ba ivoirien ba sénégalais ba malien non bana ba congolais banani ba tika ba zemi wana ba musicien bazalia boule que yo bi mana mwasi nanga na poto nga na yambio na ndako en même temps mwasi nanga ko mo influencer nga ndenge yo zo tumba ak mo influencer nga songa na yuti musala azo epsanga nini ke David to salela musicien oyo valise bon to moni normal mo pa na biso ndako a boka biso pe na concert to sali les valises en même temps mwasi nanga ko mo proposer nga net magiji buya proposer nga ke David to pese voiture ça rien na parking nga na opesa na cadre ke mère o sepela na musicien oyo OK mère comment obima na musicien oyo tala ndenge makamisa la maka so ba misi ba beti concert na poto retour e ba kakin landa semaine prochaine on a omona basi nyonso wana bakende ba na bima na ba ya landa wana kin po eza bolingwa sika donc basi nyonso batika na poto wana ba ya la kin moi sina yo komona moi sina on anda kwa créer mbala moko mama kufi ba misukutu akosa mama kufi papa kufi o enoka kufi il faut na kende kin kasi mobali na misabi so biso to suivre le na poko na 22h 6h du matin to na kin yo sala effort ya ko la semaine prochaine voilà ba musicien na biso botika pe vi wana parce que tant bozo sa ba vi wana confirmer David Kosina Yuda Zoloba botika ba vi wana bozo beta ba concert te bozo sa ba makambo te parce que bo vivara pe na ba concert wana tant bo kenda ba Olympia tant bo voyager ba poto wana mais tant bo kende te bino bo ke ko sentara kuna bo ke ko sala ba bêtise kuna bozo mona ba résultat David toke papa alors combattant zazobate combattant baza bazobate soki baboya ki bandeko ba beta na poto comportement na bango pe langage na bango ya osolo la musicien zo gea yo yebi biso vana na ba musicien musicien za muta fier tala musicien na poto opesa ke bilamba o lesaka yo so melaka même montre na là-dessus opesa ke tout mais oyekini ozwi avion yekini vacances na yo OK luka musicien tuni wanani wana intel boyebise na ate na lali siko bule muta bongo oliaka na ndaku na ye alesaka yo apesa ko bilamba na sala ka to apesa ko ba voiture apesa ko ba bien na ye mais aye chez yo pas pesa ta mota pama ozobisa ba garde no lali peu en plus vérifier na ba garde ko na ba te ba garde ko ba na sima ba musicien wana balanda bango so ba leader wana ozala deux musiciens moko yebi basala bon natanga koma viana po kangisanga obite viana kangisanga ba yango na yebi soko betama yango na biso na bi ke viana kangisanga ba mais ya yebi azana demasa na ya boya bango ba masa ne ba lela mususu oya Bercy wana tina obeta masolo Angeles te ba musicien na biso conseil nga na opesa bango eza nango randote eza ninité bandeko ba boyi ko beta musique na poto depuis 2005 na Londres parce que phénomène ya ba combattant e banana na Londres avec qui ba Paris ba Belgique ezwa ba Allemagne ko tapé mata ba États-Unis e banana na Londres na 2005 alors jour nini ba musicien na biso ba osangana fallait ki abeta betite à quel super on a su si soit bête na compte moka ya ofele organisme mobo babo ya beta kaka héritier kenda ki yo moko zangina Europe mona makamni les salamaki et c'est pas bêtité contenu ya ba bêtise contenu ya ba bêtise contenu que baso comprendre makamba salati o vandi bo moni papa vanda ba na ina parler boye aotala bilambo balati ba danseuse azo kama lobo ezo bima na kati yo na mo 19 ayo ka lingala na poto ba na poto ba ko lingala fort hein ba ça que fort ba yo ka lingala ba na poto oh koti ça na yuzo kate poussa malembe boye moi na tala tuni ça c'est quoi
papa opoli na sono changer télécommande tu veux faire papa minga poto télécommande ezaka na maboko boy basi mi okabo moi derrière la longoli parce que ba musicien na biso soko est mi normal et était comme maté c'est tanga mais était comme non donc voilà David conseil nini yo pesa ba musicien na biso pour na prochainement na ebi que ebele bako tenter pe ko ke obeta na ba poto wana conseil nini ko pesa bango langage ni bako zanango vers ba combattant comportement nini bako zanango comme yo lobi ba vanda na ba na hotel te nenge yo apprendre biso ba vanda na banda kwa batu comportement nini ba zanango na banda kwa batu na bana ya batu eza pasi po muta pota ya mbasu musicien nda kunaye est-ce que rankini tiye so roya so lingi kanga data leo na ebisio o musicien na poto azadi mal vitiye so roya et simba souti rankine koti trop na makila basali batu mabe trop na poto ba musicien wana on comprend donc et lo que ça wana ba musicien kana souhaiter nini so bolimbo beta na poto ba mata avion bango nyonso basangana so pe comme pe baza batagwa ndeto yoka baza batakisi muna mutazo vola ndenge na ye ba yokani bo na kini to yokani to mata avion biso so kuta na Paris tanto kuta bobemba kombata boya biso yo to so wana na bino na parce que 18 ans 2005 til le musique ezati jour mon appelle ce exemple na ke mon musicien mon na ke répétition mo ya groupe mobo na mon musicien mobo alati t-shirt eza e bande awa na sia mabele ngabi papa o t-shirt ni olati obe bisinga ni o te mombele za look ngabi papa look aboy na leli na comprendre te musicien ko zanga poto eza douleur. Voilà. Merci David Mumbele Kosina Yuda. David Mumbele, Nayo Kaka Ernio, son parent français, papa. Ozalara, na moisi, na poto, oya botela yo bana wana, tonengenin. Question n'a répondre non le parce que n'a répondre on a monsieur belé bayamba ngaka les mêmes questions. J'espère qu'on peut son chance na répondre à la émission na yo, mais mbalasima n'a répondre non le soutien. Ngambo nga na mema parce que bana nga babotama na Paris ya ngam c'est le wazana bana na poto oui ga pesa na bana na poto kofi azana bana na poto jiba na bana na poto mais David bango balobela ngonde ti yoto lobela rango trop yozo lingana kumisa bana nga te po wega ye asani ya kumisa bana nga wera yemba exaucete kofi yemba bana eti non soki naza parent français ezate bake ko bamba ngam na sala loi wana na France te que ceux qui bana babota na territoire il y a France bana na baza ba congolais ngam na sala ngote n'époque il y a François Mitterrand ezaki moi na bota mika na France lelo moi na ba moi za nationalité français neti bana nga baza ba mibali on comprend mais l'époque à Sarkozy na président baza na banda ke pas Sarkozy ba changer ngo donc moi na ko bota manaye na kata France mais azana no français te azaka ota mon passeport congolais yango moni sota na ba photo na mingi bana nga tamba ya Maroc tanga visite ba ata mon passeport congolais mais bazoli ba visa na kati bati na 14 ans moi na ndemu ta déclarer que ngai na la nationalité papa nanga aza congolais nga pe na komi congolais ou bien ngai na la nationalité maman nanga aza française nga pe na komi français donc bana wana na ba raté ba déranger pe en plus bana na beta kasete na beta société bana ba botama ezaka bana ba botama na simanda kwa Kabila bana na côté ni je l'aime ben bana ba botama na Boulogne oza bande ko nazo mono bo ba ta Paris tout na ba Boulogne eza wapi ba ebiso na boye Champs-Élysées na simakuna parlement na bango mu pandi koto ndako place Sarkozy abanda vanda liboso kuna mona tout refait donc moi na nga so temi na fenêtre amande ba touriste ba kanga ba photo na ba musicien nyos amande ba kanga ba photo ata tonton wana musicien za gaz na kin taya kanga photo mona otali na fenêtre. David, voilà. Oza parents, quand de yo moko lobara parents français, so ki ndenge nini wana lobara trop wana papa. Mais lelo yo na ye et pas na yo, David. Oza parents, est-ce que parents koki ko lata ndenge yo lati boy? Na bana na yo baza na poto. Po oroye bisanga bongo. Ke bana poto boy, mais un parent. Est-ce que koki ko se comporter ou habillement na koki ozala boy? Ngala ma sotin? Je suis pas maçon. Ozanan. Nazaka chroniqueur, na journaliste, na monde ba star. Bana wana ozo solo la wana Abdina Godwin baza bana ba star. Moko beta na Liopa, moko za pasteur. Abdi fa beta na Liopa. Ya wana na ibisaki na bi 14 ans na son tempo ibenga ozate n'époque wana. Ibenga ozala te po baswa yo. Mais tu sais que kita za mingi na bano omoni lelo Liopa. Na pese exemple moi simple. Liopa za ba jouer de belé. Mais bana na ba commencer ko ba français sikoyo. Moi ba beta na Liopa des ati.
mais ba chasser mbe ba bazo ya bazo beta ba mbokani ba beta pour ba changer nationalité yango na moni ba petit wana moko garder nationalité moko bima direct look yo kanti mundelo asala pantalon oyo aza age monanga mundelo asala pantalon oyo aza age monanga te yo bibilama papa yomba pe asona mon vieux obi bibilama ni papa yomba lata yo za papa wemba oza papa wemba te David yo oza yo papa wemba za papa wemba maintenant yo nga nazo tuna nde yo David éducation tongo zo lata boy moi nazo tala papa zo sala émission papa zo leka na télé Nathalie papa nanga lati boy papa tatouage y a pas de problème mais papa en cinglé papa zo leka devant battu belé ba otala biso bongo papa wemba combien d'émissions na ça na ye na cinglé pa mananda kunaye. Mais jusqu'au aux autres zonganga na biso bien que na maçon te na za menuisier te za star na star David Mumbele kosi na Yuda osunga na palais tant osunga na palais ça ni na benda ba veste za na ngwana na benda ba veste ba no lata mbala moko no osunga na palais normal poto solo makamo za no pour ça do yo ebsanga te ke lata boye poko maboy non je suis pas un pasteur. Merci. On a passé en 2022. Si on a vu voilà. David Mumbele, père spirituel, merci beaucoup. David, tu as dit que chité. Maintenant, tout le monde a mouké. David a lobby que aux parents français. Donc, aux mariés, na maman ya bana wana, ou azana poto, to aux mariés à wanakin ou bien à wanakin aux engagement. Et on a qui na engagement te nalinga mo s'Afrique te limi sanga pena même yopé nalinga mo s'Afrique te toi qui to côté et ça question qui to côté ça vision et ça selon vision et maintenant bana linga basi mike milai net nani azali mo se mena comme nani Florence et ça goût mené bana linga basi muinu net te yo posa pembe mais yo za clair net bote so batie Florence a zo Florence et ça goût ya mené papa bana linga basi mbinga ya noir nga siko boule nanga nde na loba pa nzambe ke na linga ka mwasi ya Afrique te Natalara, moi c'est Afrique, oui, naza star. Nako kamba basket mon côté pendant 2-3 émissions et simbate. Nala ta basket moi pendant 1 mois et simbate. Nako kamba na t-shirt monté dans les canons écran pendant 3 émissions et simbate. Ce qu'on a la capacité moi na bateau même c'est charge biso pesara. Biso to pesara. Pour mon yondo za soyo linginga. O te quand même écran na bino oyo. Pose apeme nanga. Nandeni. O te on pose me basket. David, donc yo, moi si des fois sombe la yo, donc moi si des fois je charge na yo. Moi si basalaye ngana pesi ye pa pesi. Wana ezabula kala, ya ba mena biso bakola onka ke papa pesaka. Non, en tout cas pour na basi Afrique, bolimbi sanga. Je exemple la botina moi si moi Afrique na sente fi mona kina. Si ko papa pesanga 4 électeurs. Na ki no voter. Tu penses que na musa nanga na oyeba na vision nanga ke mondial les années 2018 na Russie ndé na français to kenda kuna sans visa donc nazotala ke pecho nde omoni ndo za bien boy so ozana 4 électeurs te ozana passeport français tam suso na ki mariete nanga dinga na bike na sima pecho ko pesa nga doki obi komene mise bakami na poto pona mukanda bazipe mukanda na sima basi ndeti nani ebele onyoso mona wana basi batapesi mo mukanda poto ezaka ya mubali te poto ezaka ya mwasi mundela ayoka ka mwasi na poto ke mubali. Voilà, nga madame azane na Afrique te, madame azaba koto kuna mais maman bana wana désolé to zala lisute mais ba remplacer mba mo wepa ya joueur mususu sika oazo beta Champions League mona mokonzi na PC mbote place aza mona mokonzi to PC mbote sans nom mona mokonzi tant ozo mona mokonzi ozo kanisa te mona mokonzi akonga na makayabu petit wana ke mikili na âge à 4 ans papa na ambassadeur na pays moko boye donc mona mokonzi atika mona mokonzi donc voilà place aza ayebi makamna oloba maman na Jessina Jennifer ayebi o papa mutawa solo la Kosina Yuda donc voilà un peu ça. Merci David Mumbele Kosina Yuda donc un mot de la fin parce que to chité to banda ko chité na émission mot de la fin na yo na ba fan na yo o balingara musala na yo nengo sala bien ne balingara ndenge David Mumbele lobaka Kosina Yuda donc na bana na yo pe parce que vous avez parents français na bana na yo pe et voilà. Merci vraiment na yo mto yambinga o penser pe nanga lisusu na remercier na maman na bango Magichi Bouyi place aza na Paris donc yema comme betama pona olinga il faut comme betama on comprend yeyo beta no na Facebook ana comme mususu o mona ete mona mokonza bi makapete Château Rouge pe ko mona ka ete alors que yeyo ndo komi mama yeyo na luboko yeyo nde ba fali ba koma bana ba komo ya bana na bango biso tia mama donc ye pa ya pe na millier na binote ya ba Château Rouge ya ba matonge ya ba Gadi Nord ba pobo no bete ba vaccin mutu wana zo linga kaka ya mikili mutu wana matavio 320 fois na vie
Au Kanga est déjà parce que tant au commis bah écrit à boyer bah que beaucoup kabouanaté parce que sur au kabouan il faut le moyen bah effacer les sous donc ils allaient bah travailler Kanga était atalani na mutu moko za makasi mutu mutakanga eta atalamana Jésus donc baza anglais mo babeta bon anglais mo Yesu muta bwa kake so anga sa mubulu Yesu atali kabo Sina Yuda merci mana tonton mui gavement mobala sérieux merci na Magichi Boui place à na Paris Patrick Sando le génie muto lelo so boso lelo mina tongo wesene le kaka 500 €. Papi le roi formule suka 4 limité masana ngai na kata mboka Maroc na bosa nte ya matu idole azana biso na kini Fiston Borel yozo rappela ngaka Bolombo ndeko ya nani ya Peggy Bolombo Fiston Borel place ozana Bruxelles mbo théâtre pasteur Jancy Kalisa oki batana boka o ngaka muta mabe tatouage nzo na boki pasteur Jancy Kalisa na kati ya Brésil Junior Mukish o azola na biso pe na Brésil merci à trop Alex Mubunga o azola na biso merci lisusu na bosani te nani mère Bita o yaza mokonzi ya galerie ya o botana suki ba oni Kabelo maire wana na pesi mbote place aza na kati ya Brésil venanga actingwe merci à trop na bosante masana ingénieur na boka yeko masana accent master Rolly Stone o azola na biso en tout cas merci na bana na suki sana bana ti pour ce confirme d'abord bana bonga beaucoup misa ngapi na boka bana ti na pesi mbote atul gros bisous na Abjina Godwin bana wana ba ya sentete pour babotolo ba mukanda babota na fimo kwa non ba on va sentete puis en plus à la prochaine to solo asi ndenge ba journaliste mingi internet ba komba mikala ba musicien o komi mukala musicien o landa kai partout na kota place mo na moni musicien tem na porte na servette na kingo azo sa journaliste nikelanga basket wana pour na obima na osiko journaliste pas rapidité bisi yon o nani o cameraman yon nikelanga voiture anika pona libanga te anika pona libanga te po meme Angola siko Angola on nziani azo memai yoka voyage ango fo bimana lufu babetini kasangulu bakoti na bis dozo kota mboka Angola yona musicien zo avion mais yo kena nzela Angola okomi poussière ozo abima botika kozala ba mikala botika biloko wana conseil na pesa bino ko landa musicien antina te d'abord exemple na pesa so za mukala hérité yebisanga siko OK pas fabriquer ce ko sani pour fabriquer ça lingote OK pas faire ko sani vino komi bloqué siko biso to betaka na bango nyonso eza passe d'abord ngapona la nana musicien kwa mukane po o matsanga nini na matavio 320 francs na vie so na sidiki lobi na tongo na obengo na mboka musali bana gros bisous na fanatique na ngatu ya Greco musique partout bozali j'espère que ça libino bien merci Angela merci l'émission na vous merci na nani patron na nani grâce Mbizi la sexy grâce Mbizi bisous voilà merci beaucoup j'étais là avec David Mumbele Kosina Yuda merci à toi tonton Mouika 16 mm mobali ya sérieux parce que yé azara toujours sérieux donc au mona yebozo mona nyonso ya yeza sérieux azalo ko la balotre laté merci à toi grâce Mbizi la sexy madame alobi poupée Barbie zalara wana zalara bien zalara poli na batu nyonso parce que vie ezara bien sokoza bien na batu ozaka bien un grand merci à toi Mike Lokamba notre cordon un grand merci aussi à toi le boss de boss Fiston Borel Bolombo wana za patron na kati ya Bruxelles aza boss patron et puis aza patron ya pamba taza mwana poto a umeli na poto et puis ye ayaka azuma yele ya kin akena ngo libanda azuya libanda ye nango donc ayaka na ba mindele ba eko investir na mboka na biso en tout cas félicitations à toi le boss Fiston Borel Bolombo avec sa sœur Madira Bolombo maman na Richie na Renodem mwana suka na biso donc sœur wana conteneur bakar et lokopamba parce que tozo zelo ra grande sœur atterrissage forcé kalaté un grand merci à toi ya Lumbi la patron, un grand merci à toi aussi Dr Sacha Nakati Angola 32 gigas merci parce que yo soyez na leli lobi na kemba mo western un grand merci à toi ma maman chérie aboti moi na kitoko boy en tout cas merci à toi maman et merci à tout le monde entier bolandaranga poupée Barbie na ba obolinganga na ba oboyinanga na yebi kutelo côté me boyinanga ngana linga bino karanzambe nanga pambola bino parce que biso balanzambe tozara un peu tout droit un grand merci à tout le monde et bisous bye bye.